Encore une fois, merci Tata. Merci Nzambe na bomoi. Kolo peuple, kolo batu na yo. Yo sepeli que maman moko azala liso enseigner na pokwa lelo. Papa topesio merci d'avance parce que peuple na yo bazalaki kozela pe yo opesi biso tango yango moment favorable. Merci bien-aimé, merci d'être là, merci. Merci pour votre persévérance, merci pour votre amour na émission na biso, pe na radio na biso, pain du soir. Lipa ya pokwa ezalaka nelengi nango ba mama. Lia na yo lipa tango lingi me ya pokwa ezalaka nelengi nango. Lipa pokwa ememaka lisusu esengo koleka. Parce que yango eza ya pokwa. Ont improvisé après avoir tout pris, après avoir tout fait, mais moteme sepeli ke olia na yo lipa. Baguette à moto ba yela yo ango. Ça fait du bien et ça fait la joie de vivre. Koyoka maloba na Nzambe eza esengo, esengeli no sepela mama. C'est pas donné à tout le monde, c'est une grâce. C'est une grâce divine que le bon Dieu nous accorde. C'est une grâce venant du trône de ta grâce. C'est une grâce que le monde ne peut nous offrir. Parce que yo Nzambe, ozo sala biso ngolu, pona bana na yo, bisika nyonso zwami biso dans le monde entier. Papa kumisama, sanzolama, po ete yo za malamu mingi. Tozo continuer na mama likambo na biso ndenge to annonsaki yango depuis la semaine passée. Na grand thème na biso to bandaki tolobaki, qu'attends-tu de ton partenaire? Ozo zela nini na mobali na yo, tope na mwasi na yo. Tope en d'autres termes, mobali na yo azo zela nini pa na yo. Oui mama. Yo moko pe ozela keloko moko pa mobali na yo. Mais ndongi tomekaki ko expliquer ngo la fois passée, moyen tozonga lisu na simezate parce que nous devons avancer. To expliquaki ngo en long et en large. Tomekaki ko expliquer d'abord partenaire elingi koloba nini. Tomekaki ko talisa selon ma commune Nzambe eloko nini tolingi toloba précisément na grand thème na biso awa. Alors, na développement na biso toyaki na 3 mots. Tolobaki ke toko vandela na développement oyo makambo misatu. Totangaki bolingo, totangaki kimia, pe totangaki patience. Voilà les 3 mots oyo tokoyeba ko développer na grand thème na biso oyo tozolobela sur qu'attends-tu de ton partenaire? Ou bien na mangala na biso ozelaka nini tope ozozela nini na mobali na yo lokola émission na biso eza ya basi tope mobali no azozela nini epai na yo mwasi na ye. To mekaki kobanda déjà na premier point oyo tolobi amour. Pe na soulignaki eloko moko motuya pona koloba ke amour oyo tokolobela na kati ya grand thème na biso oyo ezali amour ya mwasi na mobali te po toyebi ke ya mwasi na mobali eza déjà. C'est déjà un acquis. Bolingo wana ezali kino Yesu akoya akuta biso na kati na bolingo wana. Sinon soki eza bongo te, ça veut dire que toza na biso liso ba marié te. E komi kaka ke tovanda na biso kaka tovanda, mais likambo malonga ke libala eza nango lisu te. Mais émission na biso ezo concerné bana na Nzambe. Ça veut dire que là où il y a le mariage, là où il y a l'unité, il y a le mariage, il y a l'amour. Mais na souligner ki pona ko benda biso matoyi koloba ke amour oyo tokolobela cette fois-ci ezali bolingo ya mama mo Kristu vis-à-vis na mwana na ye to pe na bana na ye. Alléluia ba mama. Et to bandaki kotalisa. Ki di eloko wana na yoki na motema nanga eloko moko komata na minute oyo.
okozala ndeko mwasi okozala na libala asali libala so tozoba libala mobali apesi kidimbo lopete na mosapi leta ayebi famille eyebi mpe bandeko bazwi lipamboli ya nzambe kouta na bato na nzambe to mpe na moto na nzambe. C'est ça le mariage. Okoyi kokuta na ndeko mwasi mususu ake libala akuti mobali abala te ye pa abala te. Mususu okuta ake libala akuti mobali to akutana na makambo ya vie akuti mobali deja na bana. Me ndeko mwasi ya lobi na lingi yo na bana na yo. Bana ya mobali aussi longtemps que son demi mobali wana baza d'office bana na yo ma sœur. Zwa bango au même pied d'égalité na bano yo boti na papa ya bana wana na bana wana yo ye kukuta na kati ya ndako. Peut-être avant yo ya bana na bazalaki epa mama na bango. Mais tango mobali a refaire vie na ye a récupérer bana na ye apesi yo bango. Ma sœur, fungola maboko na wana motema na yo yamba bana wana. Baza lisu bana mobali na yo te, me bakomi bana na bino mibale. Bano ya yo bakuti bakulutu na bango. E bakulutu na bango bazo sepela na bana na yo ke baza bandeko na bango. Baza baleki na bango. Mame loko ne sengeli to sala nango attention. Parce que ceux qui moi si ayebi eloko wana te ezalaka pasi mingi na kati ya couple. Okomona mwasi na mobali bazaki na bolingo na bango, bazalaki na bolingo ya bana, mais tango papa lobi ke a récupérer bana na ye ya premier mariage. Na oya kutana nango, il s'est retrouvé seul avec les enfants. Abi lokola na bali mwasi nanga, lokola na refaire vie nanga, na récupérer bana. Maman lobaki oui, mais lelo maman zolinga lisute. Te ma sœur. Bana mobali na yo baza bana na yo. Ndengo lobaki na papa o prometaki ye ko adopter bango. Baza bana no ma sœur. Kocha discrimination te mona bango bana. E na lobaki ke na yebi te pourquoi likambo wana ye lelo nzambe ye moko ayebi. Nzambe ye moko ayebi. Ce n'était qu'une parenthèse. Tolobaki ke tozolo bela mingi na kati ya grand thème oyo bolingo ya mama moboti na bana. Mama talisa bana ne bolingo. Pour que bana ba kima na ndako te, pour que bana ba tika la fidèle na sama kola ba boti na bango, pour que venir a bano yo ezala meilleur. Totanga ki test na biso pona kwa appuyer makambo yo na Psaume 78 verset 1 à 7. Toyebi nini passage wane lobaki. Yo oyo zalaki na biso samedi passé te, zwa tana yo ya kotanga Psaume 78 à partir à premier verset kino na 7e. Yango ezomi mabiso lelo tomekaki pe kopesa témoignage ya mokili actuel. Soki ke mama zola la pongi, azozala na temps kosola na bana te, azozala na temps ya koedike bana te, lelo tozomona bana mikie bilenge ya ba 20 ans, moins de 25 ans, en tout cas 30 ans eza rare. Bango de bakomi kosala biyoma, ya meurtre, koboma, sans pitié. Koboma mukolo, koboma mwana, les gens de tout âge. Bazana somo liwate, bazana somo ya komona konyoko la mutu kiti, mutu wana kufate. Bilenge bazo salango. Pona nini, la majorité zali manque y'encadrement na kati ya ndako. La majorité zali manque y'éducation, manque ya maloba na nzambe. Manque ya bon comportement ya moboti tope ya baboti. Yango ndezomi mabana na biloko aboye. Bana ba monike nzela oyo bango baponi nde nzela ya lobiko po eza nzela ya kozwa mbongo facile. Obomi mutu ozwi barin,
omemi na ba oyo bazotinda bango wana mbala moko okomi na yo millionnaire okomi na yo soki ndenge nini ndenge bango bazomona somo ya kokende na bacimetière invoquer bakombo ya ko invoquer oui nous invoquons bango bakenda koinvoquer ba milimo ya bibembe po bazwa puissance po basala biloko wana malamu yango tosala ke somo wana elongwe na mitu ya bana esengeli toloba na ntango moboti azolakisa mwana ne bolingo mama mokristu aza toujours pene ya bana na ye mpona kolobela bango de la part de Dieu bana na bakozala différent na bana misusu bandeko na ngai bakozala différent bana wana bakozala bana oyo bazopesa kombo ya Yesu lokumu mpe nzambe akoyeba kosepela parceke ya lobi bana bazali héritage kouta na ye nzambe monaka aboni oboti mwana na yo lelo ozomona héritage yo nzambe alobi te ça veut dire que nzambe akomi menteur lokola nzambe azalaka menteur te pa kokoma menteur te yango wana biso esengeli toloba pour que mama nyonso azwa conscience ayeba eloko nini akoki kosala to mpe esengeli na ye kosala na kati ya vie ya bana na ye koyeba komarke bana na kati na maloba na nzambe koyeba komarke bana même dans le moindre détail de leur vie ekoza malamu mingi mwana azosala mosala me mama nake nakutani na kilo na ngai ya orange ya fruit napesaki bilei azosala na ye aza mwana aza na se na maboko na nga moko nazobokole na ndenge na ngai ce n'est pas mauvais napesa mpe mwana na ngai lilala ekotike ye ekomarke ye peut-être ye azaka na habitude akomemela baleki na ye te mais soki nga mama nazosala ngo si longtemps qu'il travaille ou bien qu'elle travaille mayaka nango te akoki kokanisa leki ne na chaussette te bapara bazali ça ce n'est pas mon problème mais na ntango nga mama na s'approcher na mwana na nga na ndenge ya bizaleli na nga nakoganye confiance totale ya mwana na nga vers ngai un jour akoki komiloba mais moi je travaille ndeni mama na nga sombeli nga chaussette ndenge ni mama na nga akontinaka na kosombela nga même lipa je travaille, je pouvais acheter ne fût-ce que le petit déjeuner pour la famille. Moi, je ne le fais pas, mais ma mère le fait. Mes parents le font. Il y a plusieurs manières. Il y a qu'à tirer attention, il y a banana biso vers nous. Peut-être toloba ba yokate, mais bisaleli na biso. Et koyi kozongi sabango na nzela, pona lokumu na yawe nzambe. Tozolobela awa mama mokristu mobali no azelaka nini epai na yo. Il ne nous suffit pas seulement ya kolambela bango bilubu. Il ne nous suffit pas seulement ya kolambela biloko mibali na biso selon bagu balingaka. Eza malamu, mais ce n'est pas la finalité des choses. Non seulement ya kolamba biloko, mais eza pe finalité ya likambute ya kosukolelaka bango bilamba, ya korepaselaka bango, ya kotielaka bango na bagarde-robe, ndenge tolobaka ke ce sont nos gros bébés. Non, il ne suffit pas kaka ya kobongisa ndaku. Il ne suffit pas seulement ya kochanger cadre de lit tous les 2 jours ou bien tous les 3 jours. C'est bon, maman mon Christ. La propreté. Nous devons être propres comme notre Père. La Bible nous dit qu'il est plus que la blancheur de la neige. Nous pouvons nous imaginer, et pourtant la neige est tout blanc. Mais Bible, les autres, les sabiso qui nzamba leki neige. À l'équipe blancheur, nous sommes dans le monde. C'est ça notre Dieu. Eza malamu to sala nyonso tozo sala. Mais sengeli to bakisa lisusu oyeleki na motuya. Kolinga bana na biso, kolinga bango. Papa za na place na niveau na ye ya bolingo na ye, en tant que mwasi na ye, en tant que mwasi ya papa Albert, naza na niveau ya kotia bolingo nanga pona mobali onga na lingi.
bolingo ya mobali nanga eza différent na bolingo ya bana. Bana bakozwa place ya bolingo ya papa te, ni papa kozwa place ya bolingo ya bana te, me bana pe baza na place na bango, na kati ya motema ya mama, pe na kati ya motema ya papa. Yango bolingo wana eko permettre jamais que mama mo Kristu a souhaité tope alinga komona mwana ne kokufa. Kokufa, selon la parole de Dieu, ezalaka na ndenge ebele. Mais nakoyeba ko énumérer au moins 3 morts. Kufa ya liboso batu balobelaka na mokili, ezali kokufa ya molimo. Ya molimo, ça veut dire la mort physique. Mutu alimwe na mokili, tokomona kaye lisute. Pardon, mort physique. Mort physique, ça veut dire makambo nyonso mutu azosala esimbaka te. Me mutu ya kendaka musala, mutu yo alobaka, mutu ya tambolaka. Me nyonso ya ye ezali nango kokolete. Voilà. Mort physique ezali mort moko ya malamu te, Mort physique tokoki ko mélanger ngo ensemble na mort matériel. Nyango mibale zo tambola ensemble. Okomona mutu mususu akomane maladif à cause ya souci songolo. Nzamba lobi tozala prospère à tous égards. Mais mutu ya komane maladif akufa lobi bato mokili balobi. Wana taba kombo moko tondimaka le tozalaka na mokili. Lelo ma sœur, kobenga mwana no kombo wana te. Ote kombo ya joa aerita mukolo na ngwa zalaka ndendenge azalaka wana. Babenga kaya akufa lobi. Te mama. Akufa lobi sima mukongo na biso avant to yeba Yesu. Lelo tozana dans le Seigneur ba kombo ane koriko zalate. Mutu miso nzamba lobi tozala prospect santé na biso ezala kitoko. Toyeba ko espérer ndenge ba âme na biso ezali ko espérer. Moko mona ndeko malade akoka ko telemate mwana kosu lobio mokongo sema lobi lito Yesu. Non, ça c'est déjà la mort physique. Mort matérielle comme na mutu asala kane musala. Chaque fin du mois, il a son salaire. Mais place mbongo wane kendaka ayebite. Azali lokola ba poche toboka, ba futi a chena poche, e mbongo kwei ya zoye bate. A aussi tout kazo zanga na carte bus. Bien aimé, il y a des gens pareils. Azangi na carte à transport, pour kendaka musala ngo. Ba futi neti ba futi te. Ça c'est la mort matérielle. Na matériel et l'autre côté, les bungu toulou. Toza pe na mort spirituelle. Na mort spirituelle, ezana makambo ebele. Ndeko yo, soki batei maloba na Nzambe, ezali lokola, bazo yebisa nyama. E côté na côté gauche, e bimi na droite. Kaka ndenge zo côté la ndenge zo bima. Ata 10 minutes kotika la te. To bimi na église ba uto te ya nini. Na yebite ezala ki bien mote ya te kitoko. Mais c'était quoi? Raconte un peu. Non, makamona tuna sœur tel. Tuna pasteur yemo kwa koyebiso, tuna évangéliste. Tuna modérateur. Oh, akoyebiso bien po yem tataki ko interpréter. Donc makambo spiritualité ezoka place na vie ya motuté. C'est aussi une mort. Modèle mususu pe ya lolenge ya mutu kokufa. Voilà ba maman. Yango tango tozolo bela bolingo d'une femme pour son enfant ou pour ses enfants, ezali très important. Ezali loko ya valeur oyo mobali noazelaka no ma sœur. Peut-être en s'exprimant pour na koyebisa yo angote. Mazela kango pour que bana na bino bakola na ndenge a bien effectivement pour vivre accomplissement ya maloba na Nzambe na zozongela oyo zoloba na biso na Psaume 127 verset 3 que les enfants sont
sont un héritage qui vient d'en haut, qui vient de l'Éternel. Oh, yezo ou te pas nanzambe ye moko. Ça veut dire que nous avons le plein droit. Yakoyeba ko entretenir héritage onzamba pesi biso nanzela ya mabota, nanzela ya bana, pour que lobina biso tozala batwa mi moins. Oyebi ndambe tango lobi ke bana baza héritage, ça veut dire que héritage ya bana eleki héritage nyonso tokokozwa na mokili ma sœur. Lelo na koko somba avion, un jour avion ne koleka. Et comme Caracas, manzanza pamba, et comme kakotia makelele. Mais oye zalaki avion. Eh, oye ba de katini oyo lek babuka ki avion wana, basalela kinga katini oyo. Basalela kinga nzungu oyo. Eh, omoni tere wana, ezalaka lopango na biso, héritage bakoko batikela ka biso. Menda kona tellement ke umeli ekwei nango. Lelo tokomo lukato teka po moye to rebâtir ezati. Maman, bien matériel elekaka nango. Nzamba lobi mokili ekoleka na nyonso na yango, na ba rose nango ekoleka, me maloba na Nzambe ekotikala éternel. Apprenons à soigner nos enfants pour que lobi na biso tango tokonuna tokomotala bana na biso tozo sepela. Bakomi ko sala biso bolamu, bakomi ko glorifier Nzambe, bakomi ko célébrer Nzambe au travers na biso ba parents na bango. Ça sera une grande joie et Nzamba lola akoyeba na ko sepela. Alors, pendant que vous appuyer nyonso oyo tozolo bana makambo a bolingo, pour totala les pour et les contre, oyo maman mo Christu asengeli ko zala nango comme amour vis-à-vis de ses enfants. Les exemples sont multiples, mais na poko lelo na simba maki na passage au bisonyo sotoyebi na 1 Roi chapitre 3 verset nango 16 kino na 27. Nazongeli pona yom tokomaka 1 Roi chapitre 3 verset 16 kino na 27. Liloba oyo ezola kisabiso basi mibale. Bible bengi bango ba prostituée na mangala na biso tolobi basi ya ndumba. Esalemaki ke na mboka songolo na période Salomo azalaka roi. Basi oyo mibale ya prostituée basi ya ndumba bakutani na ndako moko bazalaki ko vivre kuna. Bango nyonso mibale bazalaki na mikumba to pe bazalaki na zemi. Esali ke mwasi ya liboso aboti. Tango aboti mwana na ye, Bible lobi ke sima ya mikolo misatu oyo mususu pa atikalaki na zemi ye pa aboti. Sûrement ke bango nyonso mibale babotaki sexe moko. Nazo comprendre ango parce que c'est l'homme a commis. Nazo comprendre que bango nyonso babotaki sexe moko parce que soki ezalaki sexe différent, confusion elingaki kosalema te. Alors, tango oya mibale pa aboti quelques jours après, oya mibale, oya liboso ataki kolala na mwana na ye, na mbeto ya ye, oya mibale pa ataki kolala na oya ye na mbeto ya ye. Seko oya botaki sika, na kolala soki na modèle nini, abomaki mwana na ye selon ba position mabe ya zalaki kolalela. Et na kati ya butu tango a remarqué ke abomi mwana na ye, mwana na akufi. Moninga azolala, ndeko mwaso ya telema, akende ko asali échange ya ba bébé. Akamati oya ya kufa, atikeli moninga oya zalaki nenda kumoko, oya zalaki ko batela mwana ne malamu. Oya zalaki ko veiller sur son fils. Oya zalaki ko protéger mwana na ye. Oya zalaki sage, na koyeba ko protéger mwana oyo parce qu'il comprenait que c'était mon fils. Oyo mususu alali ne pongi azoyeba te. Ala mukana tongo leri tongo etane ye pa azwi mwana oyo azalaki na bomoi azongi ne na mbetu na ye. Alala ne kimia akanisi ke moninga akotikala koyeba te. Bandeko tolanda lisapo oyo kosunga biso malamu. Leri tongo etani parce que yakanisa yeke kozalaka butu tongo ekotana te. Pour que vérité yebana. Tongo utana kate sali nini etani. Mwasi oyo abotaki liboso
azwa mwana na ye po alete ye to pe po amelisa ye aremarke ke mwana aza ya kokufa. Mama oyo alobi te oyanga mwana akoki kokufa te. Mwana oyo akufi, ça doit être le bébé de ma voisine. De ma voisine de la maison. Yenda bomi mwana na ye. Na lolenge na ya kolala sans contrôler ke azali na bébé. Oyanga modèle na chaka mwana nanga akoki kokufa te. Ngana koki ko perdre mwana nanga na lolenge ya pongi ya mabete. Bible lobi ke mama oya tal abandi komi loba. Et c'était le matin. Bible soulignango. Alobi, Bible lobi, maman ya yeko zoatan, comme c'était la journée, c'était le matin, ce n'était même pas la nuit. Pour ça l'erreur à se tromper. Azu mwana na ye, Bible lobi, abandi kotala mwana ne attentivement. Bien aimé, lisons cette parole. Elle est très nourrissante. Pour na biso ba maman chrétienne, en tant que ba maman baboti. Même jeune fille na biso, luko yeba likambo yo pose en sagesse. Bible lobi que maman oya zui temps ya kotala mwana na ye attentivement. Ça veut dire qu'elle a eu le temps d'examiner son fils, de regarder la tête, de regarder les coups, de regarder les bras, les mains, les pieds, les ongles. Mishu ya mwana, ya kotala munoko, matoi. Il a eu le temps d'examiner ce bébé-là qui était déjà mort. Et la femme avait compris, elle avait vite compris que mwana azaya yete. Ndenga mesana ko mwana na ye, oyo ya botaki, Nandenga monaki oyo mwana anazaki na mbetu na ye, c'était le contraire, deux bébés différents. Alors il avait décidé pour na kolobaki, ce n'était pas son fils. Et boyebi likambo maman ya salaki, maman ya lukaki problème na collègue na ye ya ndaku te. Tona mutu bazalaki ne na ndaku te. Makima kimbangu epa ya roi Salomo. Ake koloba mo konjikate la biso likambo oyo. Tala likambo ndenge ezali, tala likambo ndenge ezali, tala ndenge likambo ezali. Roi Salomo alobi ezande boye, mama ya alobi likambo eza boye. Oya yibaki mwana moninga, munoko pata. Oyibi bato boye munoko, aloba mela soyite. Soki balobi kaka, Salomo ayeko desida alobi, ok, lokola likambo eza boye, atindi basali na ye parce que ye ezaki roi. Boye langa mbeli, soki mbeli, soki machette. Nakabola moano yo par deux, le vivant, les bébés vivants qu'avait volé l'autre. Na divisé ye par deux, comme ça moko na bangwazo etendi, moko na bangwazo etendi. Parce que na bango mimbale, oya ye ko se plaindre. Oyo mususu alobi ke non, eza lokuta, mwana na yende oya kufi, oya zana bomo ya za yangai, oya yende ya kufi, oya zana bomo ya za yangai. Entre-temps na motema na ye ayeba ki vérité ke yende moyibi aye ko nyoko la moninga. Roi Salomon poussé par le Saint-Esprit a joué sagesse à bonzambe parce que zaki sagesse a senga ki déjà pas na nzambe po ya yeba ko conduire bana na nzambe dans toute la justice de Dieu. Alors tango roi Salomon lo bindenge wana parce que c'était sérieux, il ne blaguait pas. Et en lui, il savait que ce qui a le bongo, vérité, il y a. Alors, tango le bongo, mbala moko, mama oyo ya kolo mwana, oya zakina bomoy. Alobite, moko njinangai. Ce qui pona koboma mwana nangate. Pesa ye kasi, na mutu oyo, azo lukaye. Aboyi ba boma mwana. Alors, tango kolo mwana lobi bongo, mbala moko Salomon a comprendre que parmi les deux femmes, la maman véritable, la vraie mère du bébé vivant, c'était la maman là, oya lobaki ke koboma mwana nangate, pesa ye, na boyi, pesa uye mwana, na bomo yimeko kata mwana nangate. Alors Salomon a kataki likambo bongo avec sagesse. Nda ye ko yebisa basali na ye boka matabebo ya zana bomoyi bo pesa mukolo na ye yeyo. Ça veut dire que oyo mususu nda ye ko bebisa bande ko nanga botala makambo le kaka na mokili.
De la même manière, avant de faire nos commentaires, nalingina nto mekana nous expliquer malamu. Tolobi ke bolingo ya mwana, mama linga mwana. Oya linga ki bebe na ye. Alobi na lingi komona mwana nanga kokufa te. Soki totangi na verset 26, il y a passage topesi, il y a 1 roi 3. Bible zoloba na partie A, il y a verset 26. Alors la femme dont le fils était vivant sentit ses entrailles s'émouvoir pour son fils. Tosuki kawana, partie A. Bible zoloba na biso ke mama oyo ya mwana azalaki na bomoi. Tango babandi koloba ke bakata mwana, ya yoki mitsopo na ye na libumu koningana. Oh ba mama. Tango mitsopo ningana ke lingi koloba nini? Elingi koloba tout simplement que ses mamans s'étaient souvenues na grossesse na ye, na douleur ya grossesse. Na moment azalaki na zemi ya 9 mois. Oyo abandaki koyoka na nzoto na ye. Oyo ya vivaki. Po simba mwana nina motema. Nde loko mama na vivaki. Ses entrailles s'émouvoir pour son fils. À revivre le même scène. Oyo azalaki nango na tango ya pasi ya grossesse. Ezana bato soki abandi zemi lelo, mama yokeli ye mawa. Ti atanga 9 mois, abota simba mwana, abanda koseka. Oyoki mawa. Soki misopo na ye ninganaki, ça veut dire qu'il avait, elle avait vécu 9 mois ya grossesse na ye, po asimba bébé na ye na maboko. Yango tozo kende na koloba ma sœur, pona koyeba kolinga, pona kolinga mwana na yo malamu, tope pona koyeba ko encadrer, parce que tango zo linga mwana, ezali pour que encadrement na yo, oyo kolakisa mwana, lolengo ko edike mwana na yo, po talisa mobali na yo ke tala, bomengo na pesi yo na vie, mama nanga souci na yo ezala que mwana nanga kende liboso, mwana nanga a s'épanouir. Et pour mieux le faire, frères et sœurs dans le Seigneur, bino batubozo edike biso, mama mo Kristu ayeba ko se rappelaka na grossesse ya mwana na 9 mois oyo mwana vandaki na kati na libumu na ye po na koyeba grossesse wana ezalaki ya ndenge nini. Nazalaki kopona biloko akolia na koma ki moto ya kele maman ya yeba pe ko kanisa douleur et enfantement, non seulement le moment de la grossesse ou bien le moment de tes grossesses, mais aussi les douleurs d'enfantement. Et cette douleur mutakoki ko sauter. Tout le monde est passé par là. Pona simba mwana lelo na sepela. Et sengeli douleur wana ezala. Parce que ça m'a commis na Nzambe. Tango mutu abebani na Nzambe. Nzambe modire mobile. À partir d'aujourd'hui, à partir de maintenant, tu vivras à la sueur de ton front. Toi la femme, okobanda kobota na ba douleur. Et douleur ya couchement bien aimé, toute femme doit passer par là. Moi sinani a yebi douleur d'enfantement te. Moi sinani na salle d'accouchement, même si on va côté si mobile na yo, à cause de la wana pembe na zo simbo na mutu chéri, mais douleur wana yako yebangote. Mutako vivre ango, c'est toi la femme. Parce que c'est l'écriture, et l'écriture doit s'accomplir. Malobana Nzambe bimaka pamba te, e zonga epaye utaki, sans que ebo tambuma. Bien aimé, pour ne encadrer bana na biso malamu na kati na bolingo, nous devons nous souvenir na ba douleur ya grossesse, pe na ba moment difficile ya douleur ya enfantement. Voilà les deux choses. Maman mo Kristo asengela kanisa kabiloko wana pour que ablaguete. Lorsque la Bible nous demande d'éduquer nos enfants, d'encadrer nos enfants selon le Seigneur, selon la parole de Dieu, c'est avec raison ma sœur. C'est pour ton bien. Les enfants, c'est ton avenir par la grâce de Dieu.
Ce qui lelo échoué na éducation ya bana na bolingo ya bana okotelemela wapi? Quel sera ton héritage? Lelo na lobi okozala na chaîne moya wate tokotika mokili un jour ata après 1000 ans tokotika mokili. Nzamba lobi mokili na malamu nango ekoleka mutu nyonso akoleka. Ma sœur, quel sera ton sort? Héritage nini yokotika? Ezaka yo leki kombo na yo pe limwe? Non, ma sœur, nous devons nous préparer en conséquence. Jusqu'à là, tu as partie A, il y a verset 26. Ce qui t'a vu, partie B, il y a verset 26, et le boy. Et elle dit au roi, ah, mon Seigneur, donnez-lui l'enfant qui vit et ne le faites point mourir. Alléluia. Mais l'autre dit, il ne sera ni à moi ni à toi. Coupez-les. Yoka mwasho ya motema mabe oya bomaki mwana na ye. Oya lobi botiko yanga mwana bopesa ye mwana ngo. Me bobo melanga yete. Oyo wana oya zaki moyibi ya lobi akozala ya yote akozala pe yanga te bokata ye. Nyonso wana leçon tokozwa wana ezanini. Les choses allaient que lorsqu'on aime, oh alléluia, lorsqu'on aime son fils, ou bien lorsqu'on aime ses enfants, on n'aimera jamais voir sa mort, ou bien leur mort, ni leurs échecs. Moi non mamo Kristo aboti, mamo Kristo akosepela komona mwana ne kokufa te. Tolobi ke kokufa eza na lolenge bele. Moboti mwana na yo mama, yo chrétienne. Lelo komo mwana no komi mobali mokolo, azo tambola na poto anali papa kotoboka. Ça c'est la malédiction ma sœur. Et ko salo esengote. Ozo mwana no tangi classe, menzela musale zate. Oko sepela te. Oko mwana no abali mwasi. Me libala na bango ezokende nango liboso te. To mwana na yo abali azwi mobali abali. Vina bango bataka ko tourner en rond. Oko sepela te. Mamo yokolo mwana lobi bo pesa ye mwana ngo na yebi kaza yanga. Bo pesa yango. Sûrement zalaki sûr que na kokola ya mwana na ye ako retrouver ye. Malamu mwana ngo vivre na yeba ke na bota pe mwana nanga kende quelque part. Na yeba ke na tali mama, na yeba ke mwana nanga avivaka quelque part. Na boyi na présence nanga ba katelanga mwana na mwana nanga kokufa. Bandeko nangai, tango lingi mwana na yo, tango lingi bana na yo, mama okolinga komona bana noko souffrir te. Okolinga komona bango na échec te. Okolinga pe komona bango kokufa te, même ceux qui bazo tambola, mais rien ne va dans leur vie. Ça veut dire que bata déjà bakufi. Mama mo Kristu eza biloko yo mama mo Kristu akosouete komona na vie na yete. Na lolenge ya mwasi oyo ya 1 Roi 3 verset 16 à 27. Mama ya lobite bokatelanga mwana nanga te. Bokatelanga yete asuka kikana okanisa passe ya grossesse na douleur ya enfantement te. Makende ki plus loin abinga na botaki nzamba pesinga mwana wana na boyi kokunda mwana na boyi babomelanga mwana akende na ye. Mais ce que moi je sais c'est mon fils. Maman yazaki cause de la justice en Nzambe quelque part et le bon Dieu n'a pas traîné. Kakawana le roi Salomon avait vite compris que kolo mwana ye boza mwana bopese mwana na ye. Et maman yazongaki na ndaku na mwana na ye. Histoire pe sila kikaka ndenge wana. Ba mama esengeli to telema to edike bana na biso pona lokumu na yawe Nzambe. Esengeli to telema to pesa Nzambe lokumu. Nzamba sepela ba mama na koiba ko pesa biso bana pour que tango azomona biso azalaka toujours nesengo de nous avoir bénis. Mes sœurs, mama mo Kristu, Nzamba sepelaka na lolenge ozoboko la mwana. Tale loko motuya, oyo mobali na yo azelaka epai na yo. L'éducation des enfants.
L'éducation des enfants, c'est toi qui passes beaucoup plus de temps na par rapport à papa. Maman mo Christ, yangwana tolobaka tout le temps. Maman ozana ba société, ozana musala ya koluka mbongo pona ko ya kosunga pe papa, kosunga pe libota, ezana ngoma bete. Mais sala musala ta pona temps partiel. Ce qui yo komi ko kende à temps plein. Mobali pa kenda ka temps plein. Au monde te ke bo exposer bana na bino na danger. Okoye na mbongo. Boko zala nango double. Salaire à papa na ya yo double. C'est bon. Mais l'éducation des enfants, ma soeur. Soko raté l'éducation ya bana no lelo. Lobi na bango bakozala banane. Tala ningo zana bango oyaka toujours fatigué. Tu n'as même pas le temps de revoir les matières na bana na yo. Oyeba kutu telelo bana bataki na ba leçon nini. Oyeba kata horaire ya cours ya bana na yo te. Bana bazana na ba niveau ya ba école primaire, ya ba école secondaire, ba koti na ba lycée. Mama yebi kutu te. Programme na bango règle na bango za la kandeni. Ayebi ne kutu te ma sœur. Nazolo bela mwasi parce que mission na biso etali ba maman. Esengeli ba mato lamuka. Maman ya lobike tango azui mwana na ye. Abandi na ko examiner ye attentivement. C'est par là que tout a commencé. Elle a commencé par examiner son bébé attentivement pour savoir exactement si c'était son bébé ou bien Basalela qui échange. Malgré qu'elle-même, elle avait déjà compris que Oyaza Mwana Nangate Basali échange. Mais elle a eu le temps d'examiner. Avant d'aller chez le roi Salomon, il avait eu le temps d'examiner attentivement. Et il faisait jour, c'était le matin. Maman, yo la la kabana babimi classe, otikali na yo lali oyeba katako bonde la pona bana te tango bakeina tango bazongi. Mama, éducation ne ko communiquer na bana. Bolingo ni do ko la kisabana. Que maman na biso se réveille quand nous commençons l'école à 6 heures par exemple. Notre maman se réveille à 5 heures du matin. Elle est toujours avec nous. Elle nous accompagne. Tu ne vois pas que l'oko wana écoute toucher bana. Maman, maman, maman. Et quand tu es avec les enfants, tu t'approches des enfants. Parle aussi aux enfants de leur père. Papa na bino salaka, abanaka musala 6 heures, azongaka 20 heures, il est fatigué, mais il vous aime. Nous, vos parents, nous vous aimons. Lobelaka pe bana, oyetali papa na bango. Ko privé bana bolingo papa na bango te ma sœur. Et tant que tu regarder attentivement son fils, elingi koloba, maman ya joie kitan, ya koyeba si c'était son fils. Comme il connaissait déjà son bébé, dès le bas âge, Azana le bébé il y a quelques jours, ma sœur, ça veut dire que yope, pendant qu'on a qui s'abana no bolingo, pour yeba enseigner bango maloba nzambe, tu dois connaître ton fils pour mieux l'encadrer et mieux l'éduquer, j'allais dire. Sinon, tu taperas à côté. Ce qu'on y a dit moi na noté. Okwedike yendenge nini. Mwana na mwana zalaka na caractère na ye. Mwana na mwana zana comportement na ye. Azana habitude na ye. Azana langage na ye. Azana banvi na ye. Okomona oya sepelaka na ye na keke. Oya ko sepela na ye na sandal. Oya kuna ko sepela na ye na lipapa. Mwana na mwana zana guna ye. Oya ko sepela na ye na orange. Na fruit ya orange, oya sepeli na banane. Oyo kuna sepeli na citron. Oyo kuna sepeli soki na raisin. Ainsi de suite. Maman, connaître d'abord ton enfant, tes enfants. Po olingela mutu na caractère na ye na comportement na ye. Po liloba na nzambe tango komemango, eyeba ko façonner moko na moko. Mais yoko yaka te na parole. Par exemple, que oyebi oyo kunanda taka mutu makasi, mais yo vandi si bango nyonso 5. Nalingi mutu makasi te, nalingi, mais tous les enfants savent que mutu makasi nandaku ezali notre aîné, ezali notre troisième, c'est l'avant-dernier, c'est le cadet, c'est la cadette.
Mais yo, obengisaka bango nyonso, obandi kotia bango mal à l'aise. Non, maman. Tu dois connaître un à un. Quel que soit leurs âges, quel que soit leur sexe, maman, tu es obligé. Je t'en supplie, ma sœur. Tu es obligé de connaître un à un. Pour yeba kosunga mwana malamu. Ce qui moi soyo, ayeba ki mwana na yete. Elle n'avait pas eu le temps d'examiner attentivement son fils, elle allait aussi perdre. Elle allait aussi perdre. Elle était allée chez le roi avec raison. Parce qu'ayeba ki, que zande mwana na yeba yibi. Mama, conseil nino kopesa mwana na yo soki ya malamu soko yebi yete. Banda d'abord na koyeba mwana. Alingaka nini, asekaka na moma nini, baningane bazalaka banane, babiloko nyonso wana. Luko yeba mwana na yo, zwa ta ma sœur, ya koyeba mwana na mwana, ekosunga yo. Peut-être lelo zana ba difficulté na kati ya ndako. Oyo yo moko zo yeba te, problème okomi nango na bana, oko s'en sortir ndenge nini. Mais le Seigneur notre Dieu te parle. De la même manière qu'il me parle aussi. Je suis aussi concerné. Nous sommes toutes concernées. C'est le Dieu est capable ya koyeba kobimisa biso na ba oyo tozanango. Alors, tango mama oyo lobilanga Joana, nde roi aye kozwa parole na verset 27. C'est alors que le roi prenait la parole et dit: donnez à la première l'enfant qui vit et ne le faites pas mourir. C'est elle qui est sa mère. Alléluia. Mama mo Kristo, nakanisi oyo ezali commentaire tosi tolobi tosali yango. Sima ya mama oyo kolobake, no, mwana nanga kufa te. Bo pesa ye mwana, akende na mwana. Mais maman yayebaki que c'était son fils. Maman, soko yebi mwana no malamu, ma sœur, okolinga ye. Même soki aza mwana mutu makasi, lakisa ye bolingo. Même soki aza mwana oyo, asaki koyoka masolo ya école. Masolo mabe, oyo eza contraire ya Bible. Maman, lakisa mwana naka bolingo. Ne rejette pas ton fils. Comme tu es ta mère, sa mère, maman, tu auras toujours de quoi dire à ton fils pour convaincre ye que makamwana bango balobi na école eza yango te. Et pour mieux parler avec son fils, avec ses fils, maman esengeli tozala bami ya bana na biso. Tozala bami. Kolesa bango komelisa bango c'est bon. Mais tolesa bango pe na maloba na Nzambe. To melisa bango pe bile ya molimo. Nzambe yomoko alobi l'homme ne vivra pas seulement du pain, mais de toute parole qui sort de ma bouche. Nous avons encore la grâce de récupérer nos enfants. Cette maman dont nous venons de partager ce soir, selon le monde, l'histoire était déjà terminée. Moninga sa jumwana simbi ayeko bwa kele bembe. Ayeko bwa kele bembe. Mama, peut-être yo pe na kati ya ndaku na yo, bambu mama bese koti. Na kati ya bana na yo, parmi tes enfants, bu mama bese koti. Mais maman, ce n'est pas encore trop tard. Dieu parle au moment favorable. Oyeba ko saisir nene nzamba zo yebisa biso. Oyeba ko tiango na misala, oyeba ko récupérer. Cette maman avait déjà dans ses mains un bébé mort, un bébé cadavre. Amemaki mwana ona tie par roi. Wakende koluka justice ya roi na kati ya likambo wana. Mais nous avons un Dieu qui est au-dessus de toute justice. Le seul qui est capable, maman, yakoyeba kopesa biso raison lorsque nous avons raison. Ce qui Salomon appelle ça qui maman on a raison. Que yende kolo ya mwana azaki na bomoi. Elle n'avait payé que les pots cassés. Oyo camarade na salaki na tango a molili. Mama, bizalelo zomona nango bana no lelo. Bazo zongo na kati ya ndaku na yote parce que na kati na ndaku no lumière ezali.
Et cette lumière, c'est Jésus-Christ lui-même. Oyo yondi mela na papa. Nzela lobiko bola kisaka bana. Me libande zoke no bimisela bino bana na mwinda oyo ezali Yesu bazokotisa bango na kati ya molili. Ma sœur, lumière et ténèbres ne peuvent pas cohabiter. Quelle que soit longueur, ya kolela na yo, ya minyoko na motema, mwana nanga ba baby selinga ye na classe, mwana nanga komi lesbienne, mwana nanga komi je ne sais pas qui, mwana nanga jondi melelisu nzambete, aboyi nzela lobiko nzela église, parce que église yebisiye, moi parce que mokile yebisiye, parce que mokile talisiye, maman, zonge pana nzambe luka justice nzambe. Mama oyo kolo ya mwana bomoy akendeke pa roi Salomo me biso na yo tozana roi des rois oya zali au-dessus de toutes les choses oya kataka makambu dans toute sa justice oya zwaka parti prité oya telemaka na retard te na avance te mais na moment favorable mama nzambe wana za capable ya kokota bitumbo za nango na ndako vis-à-vis na bana na yo zonga kana kati na maloba na nzambe zonga na kati na mabolongo na yo ba genou na yo belela nzamba ba genou na yo alela kata nimba kate ma sœur akoyoka yo pa kozongiselo bana na yo na kati na maboko parce que bazali mapamboli ya pesi yo na kati ya ndako na yo to pe na couple na yo nzambo ya za malamu atikaka jamais baye balukaka ye atikaka jamais libanda la kati na bergerie na ye baye bazongaka na se na makolo na ye pona koluka ye. Maman, le Seigneur t'attend. Le Seigneur nous attend. To zonga, to lelele pona bana na biso, to lelela ye pona bandaku na biso, to lelela ye pona na nyonso ya biso, to boya beshek, to boya banzela ya mabe. Yo mama oyo o encourageaka mwana na yo to bana na yo na mabe, mama eza malamu te. Na pokwa lelo zonga mabolongo na se. Tozana nzambe na bomoy. Ce qui Salomon a kataki likambo avec toute sagesse. Et notre Dieu en qui nous avons cru, en qui nous avons mis toute notre confiance, toute notre espérance, il est capable de tout. Au-delà de la sagesse où il y a ça qui Salomon, c'est encore possible de croire. Mama tozonga na sena makolo na nzambe. Tokendolele la nzambe pona bana na biso. Yo zana na bana mikie. Je crois que tango tozoka makambo aboye etika la grave ekomama na mitema na biso to vivre ango to souhaiter te que tozela bana bakola po to banda koyebisa bango bonzambe. C'est le moment. Napendi so tolobaka mwana bapesa ki éducation à partir ya libumu avant aya awa na mokili ya se. Nzamba lola amona biso, nzamba lola apambola biso.